Sikoyo va bien awa. Les warriors, vous allez bien ici? Vous allez bien, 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 bien. Entrez, partagez, hein? Mettez vos j'aime. Bokota na ebele, hein? Bokochi, bokochi. Après, boza bien awa, les warriors, vous allez bien ici? Naza libanda, nakotika sikoyo, naobima lisusu. Bomoi niveau naza libanda, nakotika sikoyo et puis naobima lisusu. Donc Julie la princesse, je t'aime. Fini, fini, fini. J'étais dehors toute la journée et puis là, nauti kokota kala te, naobima su kala te. Donc nayeka kos'échanger et puis je sors. Biso bato totambolaka na poto. Les warriors, venez ici, venez ici, venez ici, venez ici. Tous les warriors, venez ici. La larme de Papou veut parler là. La larme de Papou veut parler. Tous les warriors, venez ici, venez ici. Bonsoir à tous les warriors. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir à mes fans, les fidèles de Gel Show. Message eza nini? Message eza: entrez, partagez, mettez vos j'aime. Entrez, partagez, mettez vos j'aime. Message eza que rendez-vous eza moko le 16. Rendez-vous eza moko le 16. C'est-à-dire Fally Ipupa bandeli na biso lokwa Alpha le 25 novembre et puis aosila na biso lokwa Omega le 16. Alors le 16 na Belgique, tout le warrior, bato bolingaka Fally Ipupa, bato bolova du Cap la Merveille, le 16 biso nyonso na Belgique, na Bruxelles wana. Biso tosenga su te oh, achetez vos billets te, niveau te, achetez vos billets, c'est esila. C'est-à-dire babillets tout esi esila, achetez vos billets esila. Soki olingi oya kodiongola biso, en tout cas là tu peux venir, otemi na libanda ya arena et puis otala biso na kati nde toningana e après tobimi no elongo. C'est-à-dire que oye no libanda, osepeli no libanda, osisi et puis tu rentres chez toi. Mais mpo okota nde na kati, c'est un peu difficile parce que okokota te mpo babillets to esi esila. Biso tosenga su babillets te, achetez vos billets, niveau eleka. Toa na leader moko aza supérieur en fait. Toa na leader moko, même na page nyonso apesi message, tout le warrior eza capté epa warrior nyonso. Toa na leader moko te, il faut tosala effort makasi mpo leader akee liboso te. So toa na leader ya matindika ve, so toa na leader ya voe te ke il faut tobanda otindika voe. Toa na époque ya range, to na baépoque ya bakara minene, bakara danger bima. Ale biso lelo ntango tobeta siko masolo ya jo moko boye, tobeta lisolo ya voe, tobeta lisolo ya aza te, tobeta masolo wana, tobeta masolo ya lelo ki lelo. Biso totindikaka leader na biso te, biso leader nde atindika biso tozwa succès. Entre biso nyonso nde toza bongo, moto apesa Fally succès aza te. Biso nde toya kozwa succès na nsima ya Fally. La preuve ane, le warrior de Fally Ipupa nde baza baabonnés ya bapage na biso. Le warrior de Fally Ipupa nde baza bato babakisela biso en plus bana bapage na biso. Tolela bango na baYouTube, tolela bango na bapage Facebook, tolela bango na vie normale boye. C'est-à-dire biso toye koprofiter na leader lokwa Fally Ipupa, Aigle Mobutu supérieur, ok. Biso sikoyo leader nde ayaka kofula biso, biso tofulaka leader te. En fait, il y a beaucoup de gens oyo bazosala confuse en fait. Donc confuse, ok. Fally aza superstar, azokende na kokóma pop star du monde. Alors pembeni ya superstar, biso tokoki koya kotindika ye te mpo akóma grand. Tu vois, il y a des musiciens au Congo là, bayaka mpo biso topusa bango mpo batalama, mpo bayokama, mpo bazala danger. Faut biso topusa bango, biso faut tolobela bango makasi, biso faut totindika bango. Biso il faut tosala makasi mpo bango batalama na YouTube, mpo bango bafan na biso bakóma ya bango. Je sais pas so bocomprendre. Ndeti ngai aza yango bafan na nga ndambu, l'autre kuna aza yango bafan ndambu, songolo paka aleta bosangisa biso l'ensemble de tout le monde wana. Biso siko bafan na biso bakomi kosabonner na bapage ya baleader wana, bakomi bafan na baleader wana. Biso toza na leader ya matanga te. Depuis quand biso tokóma na leader ya matanga? Biso toza na leader ya mbula, il pleut. Biso toza na leader ya mbula, mbula ezobeta ferme. Toza na leader ya mbula, c'est-à-dire mbula ezobeta, mbula ezobeta. Toza na leader te o litanga. Ta baleader wana nde bazalaka mpona alakisa nde baleader wana. Ocompare pompe na litanga. Baleader ya matanga, succès matanga, fo Jael azala kuna mpo Jael afula ye alobelaki. Non, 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 moi je défends Fally. Moi je défends Fally parce que Fally, il est Fally Ipupa. Nga na ye vers Fally mpo nazala Jael Show, la larme de Fally Ipupa. Bosi boyoka Fally aleki na tele andopesa bato bagrade? Bosi boyoka Fally Ipupa aleki na tele alobi Jael nde aza bo aza larme na nga? Bosi boyoka Fally ke songolo pakala aza porte parole oyo kuna aza journaliste préféré, c'est-à-dire so omoni eseki ngambu na lobi? En aucun jour Fally avanda na kiti na biso. Bomoni musicien na nga oyo aleki ya mbazi bourgeois, seke ngambu napesi ye maloba aloba. Soki bomoni journaliste mombaya aleki, seke ngambu napesi ye maloba. En aucun jour. Fally, il est Fally, il était Fally, il est Fally, il restera Fally Ipupa le King. C'est-à-dire biso tout na ba mombaya, na ba Jael Show, biso nyonso ba Demer, ba Vienjora, ba Valdi, ba Alexi Wich, ba Aidor, ba Gas Temo. Toza bato tozalaki déjà enterré, Fally a déterré biso. Du moins aujourd'hui, page ya Grâce ezala kotalama lokwa nde etalama lelo. Page ya Jael Show etalama ndenge ezakotalama kala. Boyebisanga, bapage na biso etalamaka nde banda otalama kala, mais Fally adéterré biso. Bolingi tosala ndeti nini? Toye opema, tolobelaka Fally, tosalaka complément d'objet direct, ok? Ntango nazoka kocompléter chez le Congolais, personne entre nous abetaka, asalaka émission oyo makoso asali analyse. Personne, personne entre nous, na bata français na biso bata maboma, biso tout oyo toye, motu te asala émission na Gabon basaleli yango analyse. Je dis bien personne, ok? Mais il y a des musiciens ava vivre, fuck me, ava vivre, il faut Jael asalela ye émission, il faut songolo pakala azala mpo support na ye. Fally aka na support te. Le support de Fally, c'est lui-même Fally Ipupa. Il est complet en fait, il est aigle Mobutu. Aza na 144 ans de pouvoir renouvelable 148 000 fois. Aujourd'hui naoyoka makelele, basali analyse te, basali émission te. Tosala émission ou pas, Fally restera Fally Ipupa, aigle Mobutu. L'actualité de Fally Ipupa, ce n'est pas Jael Show. L'actualité de Fally Ipupa, c'est lui-même Fally Ipupa. Il est l'actualité de l'année. Et à chaque le 1er janvier, il donne l'actualité oyo esilaka le 31 décembre. Chaque le 1er janvier, Fally apesaka actualité oyo esilaka le 31 décembre. C'est-à-dire que l'actualité ya année oyo ezalaka likambo boye, actualité ya année prochaine eza likambo boye. Omoni nde tosilisi barena na décembre, nde tofete awa actualité tokotela yango sikoyo 2024 eza. Fuck you man, tu m'appelles sur live man, c'est quoi ça? Tu m'appelles na okata, mais tu insistes, c'est quoi ça? Vous comprenez? Sikoyo yoka, le monsieur stratège asali ka motema malamu oyo biso bacongolais tolobaki Fally akaba te. Boyoka pourquoi Fally amemi bato ya mafinga. Boyoka sikoyo, depuis année nini? Depuis 2006, histoire de Fally po motherfucker. Depuis 2006, lelo mo elobama na Kongo ke Fally akaba te. Fally akipa bajournaliste te. Fally ate olobela obe tokakipa. C'était ça ou pas? C'était ça. Ezalaki na minoko ya bacongolais, minoko ya bajournaliste ya Congo, na minoko ya bamusicien congolais bazali koprétendre ke baa na l'art koleka Fally. Maintenant, de musicien là oyo bakala balart adimi, basalaka matu vi mpo biso tomona bango baka na l'art, bazalaka kokosa biso ke bango baleki Fally na l'art. Entre temps, Fally azalaki kokotisa, c'est un monsieur qui calcule tout avant de faire tout. Vous comprenez? Aza na mathématique na vie normale, aza na mathématique na vie réelle boye, mathématique na vie privée. Abeta mathématique na ye na nyonso. A professeur ya physique, professeur ya mathématique, professeur ya bacours difficile en fait. Vous comprenez? Professeur ya cours de base ya musique, c'est Fally Ipupa. Pendant que bango bazolakisa biso ke baa na l'art, bazokotisa te. Lelo bakoma olesa musique, lelo baosouffrir, actualité ezobalance zéro. Est-ce que vous savez, aujourd'hui, il y a des musiciens qui payent le featuring? Mpasa featuring ta mosu na musicien nigérien fa futa, mais ofuti featuring, ofuti actualité te, esuki wana, esuki wana. Mais Fally, ntango ofuta featuring eleka ere, bango baolakisa biso bacongolais ke bango baka na l'art. Biso bacongolais, bapeti mwa maboma, tolobelaka bango. Ere Fally okeluka bapeti ya qualité, balobelaka bango na Afrique, bapeti ya baqualité banani? Fally okepa ba Emma l'Ouest, ocomprendre? Fally azwa ba Ika de Yonka. Ere bango bana distraction ya kozwa biso tolobelaka bango na communauté congolaise oyo ezalaka ke natalaki Jael Show, natalaki nani afingaki Fally, afingaki Fally. Lelo tosuka. Le professeur de mathématiques ya musique ya Congo, c'est Fally. Pendant ke bino boolakisa ke bino bokangi Kinshasa, ye abandi olakisa bino trop d'avance sur Rolls moto akangi Afrique. Et aujourd'hui, on parle de Fally. Mobala Cardi B ayebi Fally, Jay-Z ayebi Fally. Ntangelanga artiste moko akenda na soirée ya Jay-Z, soirée privée. Personne. Fally afuta featuring ta akomosa featuring na mindele, il ne paye pas. Pour voir Fally Ipupa en face comme ça, il faut zala. Biso olobela Fally ti tomonaka ye, tolobelaka Fally ti tomonaka ye, toye na billet ya Fally, visa Fally. Écoutez, pour Soule Kauka accepter yo, c'est que le monsieur Fally Ipupa accepter que tu viens. Pour Soule Kauka lekiso ouvertement, c'est que Di Badiata, il est au courant. Vous comprenez? Eza mawa, basungaka biso. Ne crois pas que soki Soule asungi yo, Fally ayebi te. C'est pratiquement impossible. Équipe Fally travaillera bongo ta. Même équipe avait ça, likambo etu na mokolo orchestre Aigle Mobutu. Nali nasunga ye, je peux. Il faut Fally andima ti. So olingi. Kotoya na billet ne visa, todama bien, toyengaka na poto, oyebi biloko ezalaka boussole wana. Poto yo mona okwa baocontrôle te, mais tu es contrôlé, je te jure. Nyonso osala wana, droit erreur te. J'attends, les gens disent que non, on est éparpillé, tout consort. Non, toza éparpillé te, toza contrôlé. Tosala nde oyo motema elingi. Okota, obeti tour, osomba elamba, on peut pas te serrer, bakanga, baserre yo, non, bakoempêche yo na elo te. Tu peux sortir comme tu veux, sauf que ozala moto, ne fais pas de bêtises, kokitisa mpe mokolo orchestre te, kosala buzoba te, parce que oye na biya motu. Peu importe nyonso osala, fo yeba place nini otya pas. C'est ça l'importance. Todama bien, tolia bien, tala bawario partout, toza bien. So moto abeli sikoyo, moto ya liboso bobenga, c'est Aigle Mobutu. Fally Jael akwei, Fally Jael akwei, ayebi ke nombre ya batete ya bato eza awa. Fally, il est au courant de tout le monde que baza bien. Il est au courant de tout, comprenez? Nde toya na babiene mosi, tomona ye, tomona ye na ndule, comprendre? Il est, nayebi te. Il est rare, il est super, il est danger. Joana danger de mort. Pour respect ezala, pour respect ezala. Na akomi ne mpaka te, tando blage ne sikoyo ndeni toblage ne so akomi mpaka papu e papu. Mais sikoyo ano mpaka te. Bapapa na biso to bazopesa ba instruction à la maison que après 17 heures, personne dehors. Bazalaka nano na bamai na makila nzoto, azoprofite na éducation. Bozala bien. Ntango akomi ne mpaka, okoloba ne: "Ah, papa lalinga abimi ti oye mpe 2 heures." Pour lui, c'est déjà fini. Apesaki oyo déjà éducation, c'est tout. It's up to you soki okosalela ou pas. Mpo na ye, na miso ya Nzambe, asa apesaki yo éducation: ne fais pas ça. Naki mokolo, is up to you. Ocomprendre nde bafali baza nakomi mpaka te, mpo to bandosaka nde to andobetana ne boye, andopesa mobeko, to désobéir te. Tout le warrior, papa no jeune, po tobanga ye, tokovandaka nde papamba te. Tozala éduqué ndeni bino bayebi te ke ngai nafingaka fingaka pampamba. Mais bosala no expérience oyo depuis naa na poto. Bomonanga na kofinga mpo na ndako mona papa so naa na Kini, papa na poto edi peut-être aa na poto, etalinga te. Naa na liberté e etalinga te na oyoka na telefone, je m'en fous. Mais depuis na nyata poto, bosi boyoki nga na bétise, bosi boyoki nga na sali komobo na débordé. Obanda neni papa zawa, obanda nde nini papa edi azawa, obanda nde koko Dilaso azawa, obanda nde nini Fegola Merveille azawa, Cyprien Nzola azawa. So mpo déborde moki, oyoka pena ke l'honorable Asule Kauka 218 bana Mwamba aobengo baogangelo babondelo te. Yo moto okomisi bango Fali te, bango te bakomisi yo Jael. Omona pena ofandi, bomona pena ke l'honorable Fisto Koloke bana nyonso akomi na Kinshasa numéro 24, ogangelo Keli Charlotte waya ogangelo. Yango babenga orchestre discipline. Bosana eloko wana ti ndeni naa na Kini na ofinga me naa na poto na okofinga te. Papa, ça montre ke atinda bato na bétise te. Nga mo nde na Kini nayoka bakanda na nga na pete bakable bordure yo bordure bordure. Soki bakangi ono na cage, yaka yaka, eh? Yo loko oza la plus têtue du monde, viens, tu vas voir. Yaka poto, finga sikoyo, batala o finga, batala yo. L'éducation en fait, l'éducation, discipline eh, kasi so bagangelo ata mana na bondeli yo bebe bebe, ola na choc, ola na choc. Ya ne mama akoapese: "Bébé, ça va, fais plus ça, fais plus ça." Mais olaino na choc, comprendre mpo barespect ezala. Omonaka papa, papa neti le 14, c'est l'anniversaire de papa, c'est l'anniversaire de Papou. Tous les warriors, le 14, c'est l'anniversaire de Papou. Donc tofete no anniversaire ya Papou et puis le 16 toke siko ndule, toke fete bino bebi. Le 16 wana eza concert, eza anniversaire ya papa. So abi tosangana, tosepela ensemble. Tous les warriors, boyela Papou fleur. Tosengi fleur ya monene te, kabaka ta fleur oyo indispose moninga te. Tout le warrior, si tu aimes Fally Ipupa, le 14, c'est son anniversaire, mais le 16 eza nde fête. Yaka na fleur no mokie, olakisa Papu que tu l'aimes. Yaka na fleur ya moke, yaka bafleur ya mikie wana. C'est l'anniversaire de papa, c'est l'anniversaire de papa, comprendre. Donc biso le 14 ya anniversaire ya Papu et puis le 16 biso toki fete. Oyo ofete te, etali ye. Biso fête eza le 16. Bainvité na biso nyonso, tara Fally Ipupa invité tout le monde parce que asélectionné, ebi asélectionné ndeni ainvité bato ya monde entier baya, mais na condition moko. Kota kaka Arena ya Bruxelles. Donc bato tout bosombi ba billet ya Arena ya Bruxelles, boyeba ke boza ba invité spécial ya Fally Ipupa. C'est son anniversaire. C'est ça. Papa joue biloko na stratégie. C'est l'anniversaire de papa. Toyembela papa. Joyeux anniversaire. Tokoyembela ye. How old are you now? Totuna papa, how old are you now? Daddy. Apesa biso age. Alors, warrior, so moto moko aye na distraction. Nasi nayebisa ye bino, quitter le lieu en fait. Focus le 16. Après le 16, nakoregle bato. Nakozala na Paris te, nakoregle bango na Suisse. 2 jours à Suisse, na regle bango kitoko. Nazongi Paris. Comprendre? 2 jours à Suisse, na regle bango tokos moko nayebisa bino ya dégâts. Après nazongi sikoyo. Omoni bato bafingaka fingaka fingaka wana, bazanga nde Fally. Ocomprendre bango eza kocraquer en fait. Bazanga Fally na bavi na bango. Yango moi baka na kimia te parce que biso tu toyebi ke moto moko aleki baninga tous Fally. E bon, nayesi bino ke bango baza kozwa biso, Fally aza kozwa bapetits ya Afrique. E bango baoluka bafeaturing na baimpoli basanganaka. Fally osala bafeaturing na baDavido. Fally osala bafeaturing, azoluka baivoirien lelo. Yo kasi ba Asalfo wana ofanda boye na Michel nango ya Congo, bando osala baje, bando osala babeti guitare, basali baje, musicien ni congolais aza pouvoir wana loka Fally na Côte d'Ivoire. Nani aleki Fally na relation actuellement au Congo? Personne. Personne, je dis bien personne. Musicien moko te aleki na relation, musicien moko te aleki na makambo. C'est son temps en fait. Musicien moko te aleki na vitesse ya kilelo. L'espace ya un mois, moto abeti trois Arena. Omoni yango blague? Trois Arena. Et puis toza à la recherche ya baarena mosusu. So omoni arena moko ya gaya, tindela biso ti tobeta baarena tout. Aujourd'hui tobeta lisolo ya arena na asali mpo toyeba baarena wana tout. C'est Fally, c'est son temps. Yo oyokela moto ya mbongo motema mpasi, mais okufa ti. Moto aleki yo na makambo, yo oyokeli motema mpasi, tu vas mourir, je te jure, Bayokela moto ya makambo actuellement motema mpasi te, omiboma pour rien. Comment omisala baidée yo mo moto ana ocalcule yo te? Comment bobunda bino moko contre baesprit na bino moko? Nde nini omibundisa yo moko contre baesprit no? Fally acalcula motu te. Fally abeta lisolo ya bamusicien te, acalcula personne. Adversaire nde na Congo paza te, non, pabotami te. Il a de frères au Congo na basœurs. Soki ayaka na Congo wana mpo abetela biso parce que alingaka mboka na ye. Sans quoi Fally kobeta na Congo? Yebi combien de musicien minene bachange banationalité na Congo wana? Tona bamombi ti aya kobeta na Kini. Na Congo, mombi c'est un Congolais, aya kobeta na Kini. Fally moto azongisa Gims Congo. Yo basutiki ke tobimisi star ya sika, aye azwi makambo, aprésente na Côte d'Ivoire. C'est mon aîné, la star. Trop tard, trop tard, trop, trop tard. Ti oraisonnaka trop tard. Abe yango kidiba kilibakolo mobutu aza so avandi na yo, okoloba te. So okei nde okeganga ntango afanda na mobutu, afongola mbanga na ye, aloba baposa motema ni nani ki ebika. Ata nga moni navandi biso, Fally atulinga olinga selo nini, ozanga réponse po bacalcul tour na bango na motu. Sikoyo Aigle abenga: bon, lelo tour ya Jael. Jael, papa na besoin. Bon, lelo jour olingi na selo nini, oyebiki na ozanga na nga réponse. Naloba ni papa, sala oyo motema no elingi, salelanga oyo motema no ezosepela osalela. Ozo comprendre? Parce qu'il est Mobutu, 144 ans de pouvoir, bozwango blague? Renouvelable 148 000 fois depuis 2006 ti tokomi le 16 décembre. Ah, bocalcule temps ya succès, akitaka te, amataka, amataka. Aigle sikoyo natangelo bamusicien babanda depuis 2006 ti lelo, basila bamisa banzembo ekenda esi basila. Selo abetaka nzoto na nzoto, akenda. Nano tanga ba orchestre mpona choquer bato te. Ebele bana Kongo wana basili lokwa mungwa na kati ya bilei. Mais Fally, il est toujours là parce que c'est son temps. Aza élu de Dieu na domaine tout. Nzambe fa tia loboko mpona yo. Pourquoi Bible epekisi biso tokota bokonzi ya se te? Mais so aponi mokonzi ne ya se, yo so otelemeli ya bi olakelama mabe. Allez-y comprendre. Bible kaka moko esi biso tokota bokonzi ya se te, tolobela mingimingi et puis totalela royaume du ciel. Mais ayebisi biso lisusu ke so otelemeli mokonzi ya mboka, olakelama mabe. Ye mo aponi ye David, l'homme selon son cœur, l'homme selon le cœur de Dieu. Ebi péché asala, aboma soldat na ye, atinda ye place ya guerre akufa mpo ye arécupérer da momi na ye. Asali bapéché mibale ya makasi, mais Bible ebengi l'homme selon mon cœur. Ozo comprendre? Ya na bato mosusu oyo Nzambe esi apona ye, peu importe aleka nzela boye, aza élu de Dieu, élu de Dieu, je vous jure. Babundisaka élu de Dieu te. Omibundisa na conscience na yo moko. Bobunda na banani? Bobunda na banani? Omibundisa pourquoi? Obunda na nani? Omibundisa pourquoi? Nga bato balingaka nga te, je vous jure, nalingaka bango te. Je veux plus na semblant. Kala naza kosala basemblant. Olingaka nga te, tosolola ta. Olingaka nga te, je t'aime plus. Olingaka nga te, tu es mort pour moi. Même dans les jours à venir, tokosololaka te parce que tu m'aimes pas. Olingaka nga te, olinga bonheur na nga te. Sikoyo tokosola pourquoi? Tokosala semblant ya mokili pwani tokobomana na poison. En fait, dans la vie, moto oyo ya moindre likambo apele, abimisi makambo tu, il faut kime à vie. Biloko kazala biso baréserve, tozala nango boye. Mpo ani okofâcher mpe na nga pembe na Fally te? Nafâcher na nga mpe nafingi bavie wana tu, nabimisi mpe basecret. Boke na nga esi nalobi, mais nabanga aigle. So nabimisi tout, aigle obanganga seke na dangereuse. Je me réserve. Nakosilika, nabimisi 1, mais nabimisa 3, 4, 5, 6 te. Aigle obanga. Okozala charlatan pembe na Fally te, okozala blablabla pembe na Fally te. Fo ozala na basecret mpe privé te. Eyindi mpe ose maîtrise kiso. Nalobi tout seke elobi mpe na ofinga Fally, na okosi makambo. Nga but nanga ezaka la larme de papa. Tu touche Fally na ye, ah, mpona Fally na yaka mabe parce que navandaka na Congo. Ebi bapromesse mibale baprometanga na vie nayo balona memo poto, nayo balona memo poto. Babanda bien, code, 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 akomemo poto te. E kofandi boye, yaya no te, bapaleki na bino te, oncle no te, ya na biso mwa Kongola bonga amemi yo poto. Yo mona ngo je moke yo omona poto wana, toloba yango eza pamba. Poto yaka facile te, poto eza difficile. Yebi combien bato bana poto babengisa bandeko na kini, baya te, batya bagrand bamonta, baya te. Biso nde tokomisi poto facile. Poto wana Fally, sans Fally, yebi poto combien ya difficile na kini? Bomona bato nde bayaka banzela okata te. Poto ya difficile na kini pas Fally nde tokomisi yango poto facile parce que c'est Fally, c'est pas tout le monde au Congo. Parce que je Fally nde poto eza facile. Biloko ni poto yango eza facile. Bokende koyebisa bandeko na bino baya poto te. Biso toye poto, botya bambongo, bandeko na bino baya. Bomona niveau ya procédure, bazwa rendez-vous totala, bazwa capture totala, parce que je suis Fally. Alors Fally ana trop d'avance. Azongi nde kaka nde Congo, amemi bapeti na ye, alongola biso complexe ya vie. En fait, biso tobakisela ye eloko te na carrière na ye, ye nde abakiseli biso eloko. Makelele toya kotya, totya yango pour des Congolais, totya yango te mpona Afrique te, mpona Bacongolais. Alors ye mo asisi ya babillet ne tout. Je pense pas ke na biso tout moto ata moko atekisi Fally nini billet aza te. Biso tout. Toza na biso kaka image actualité, eh? Fally abimisi bapetits ne bamona mikili parce que todefendaka presse, c'est normal. Tolakisa ye amour sincère ke tokoswa ebembe mpo na ye. En fait, comprendre ke ngai nakokata bilamba mpo na yo, ngai nakobebisa réputation mpo na yo. Donc na fan no ya mort, toyaka bawarrior, mais moto atekisi ata billet moko aza te, po toyaki lelo, lobi Arena. Donc c'est-à-dire que moto atekisi ye billet aza te, lui-même nde ateki babillet na ye. Toye lelo, lobi tobeta concert Arena et puis le 16 déjà babillet ne ekomi ya mosika. Atekisi ye billet aza te, ateki babillet ne tu ye moko. Topesaka nde elengi par rapport ya bacongolais. Toyaka koyebisa bango combien de fois Fally aza grand. Toyaka korappeler bato parce que mensonge ya trop na Congo. Baanalyste bakoma ebele, bajournaliste ya motema mabe nde bakanga actualité internet mpona kodéstabiliser, kokitisa misala ya Fally, kobenge lokuta. Yango omoni baekipe ya baanalyse wana ya poto bazala su te. Depuis toya, balimwa, bamwangana, topanza bango banzela sambo, mpo depuis na yano namona analyse ya poto te, esila. Depuis toya, bango bamibenda nzoto na baFally, babenda monoko. Ozo comprendre, ata bayambi bato mosusu, mais actualité ka ya Fally. Boya badanger, boyamba bamusicien, botuna bango mambo Fally te. Boyamba, bolingaka Fally te, ndeni so boyambi bato, botuna bango mambo Fally. Eviti bajournaliste ya Fally, lelo so tokómi na succès koleka bamusicien. So boyambi mutu tu, il faut tuna bango bajournaliste Fally amemaki ipare amei bato mafinga. Bozanga baquestion. Depuis biso totya makolo na mboko, baquestion tuna bato esila. Depuis biso toya, baquestion esila. Bino bokomi kaka na question moko: Fally amemi bato mafinga, baoselo te. Donc bowana deux questions susu apose te, botika kaka na question wana mpona olakisa bino ke il est fort. En fait, biso toya sikoyo mpona kolakisa bino ke te, bokosa, Fally aza boye, Fally aza boye. Tosala yango chez les Congolais, pa baivoirien te, pa bagabonais te. Tosala yango mpona communauté congolaise. Lokola eza communauté ya Fally, toyaka kodéfendre ye. Ta mosusu moto aza na mbandaka acomprendre ke makambo olobi eza mensonge, Fally aza bongo te. Mais à part ça, tosala yango mpona nini? Mpo Américain ayoka biso? Non, eza mpona biso. Parce na amour wana nde Fally alakisaki, ah, nabetisa bango quand même tour. Parce que bavie wana, ntango biso toye, bango basila. Oyebi mpo nini? Mpo bazalaka base na biso, communauté ya bazoba. Donc na bajournaliste oyo batya bango bazoba, basalela bango dia lelo, bafingelaka bango bato, balakisa. Totikala kolakisa misala na bango te, tofingela bango kaka bato, tofingela bango kaka bato. Or ke Congolais oyo mpe aza développé azali akoza na bêtise, mais aza na ye motu aza développé, ayokaka mpe message. Kolie tolakisa misala na bango, biso tozalaki base na kofinga, tofingela bango kaka, mais tolakisa misala na bango te. Mais chez Fally sikoyo, ata nafingeli Fally na ya na baargument ebele, nakobunda malala oti lobi, nalobaka malamu ya Fally, baargument, makambo Fally asali, makambo bango. Sikoyo nakozala limité, sikoyo lokola nakozala limité, fo nafinga makasi, naboma actualité. Moni eloko ebanda oleka finga asiko so nafingi de, nalobi makambo ya Fally 90. Ozo comprendre, mpo Fally osala kaka na asisi te. Bango sikoyo, ntango bango bakwei, bape na mbongo te, Fally amemi biso. Fally akabaka te. Depuis 2006 alakisi bango kaka: j'ai l'argent mais je ne parle pas, parce que mbongo etyaka makelele te. Tala mikili, boyebisanga journaliste michel congolais amema bato boye na poto aza te. Alakisi bango kaka: j'ai l'argent mais je ne parle pas. Vous parlez trop, mais bwana mbongo te. Okomema deux journalistes, trois, mais yango te oloba mbongo. Tala bato nga na mimi, sa côté bamusicien, bajournaliste, ozo comprendre. Tala niveau Fally afuteli bato mosusu babillet, basala na TV, mais toloba na biso mpe te. Ozo comprendre, ozo comprendre ko bango batikali na se mbala moko, actualité ya te, bakomi perdu, boyeba eloko basala te. Siko Fally, ata Jael aza te, Ema l'Ouest oya concert, ata Jael aza te, ekoempêcher te akende na Dior. Ata Jael aza te, ekoempêcher te aleka na tapis rouge. Ata Jael aza te, ekoempêcher te azala na offside, ekoempêcher te azala roi na Côte d'Ivoire, ekoempêcher te général Makoso asalela ye analyse, ekoempêcher te bagabonais basali baanalyse, baniger, ekoempêcher te. Mais bino, lokola biso toya te, boa perdu. Bomoluka soko nga mpe nazala na équipe moko boye, alors que ta Fally nde asangana na bino. Pendant que bino bosala baekipe moko boye toswana biso na Congo, Fally na trop d'avance, aa na bato na ye oyo toolobele na Congo, mais aza na équipe base oyo eza ya libanda. Oyo bino sikoyo boa na équipe base ya libanda te, boa na relation ya makasi te, boa na bacontrat makasi te. Bino boa base na biso na Congo, toswanaka biso mpe tokola bino ke tokosila na bino na futilité Congo, mais bokobima nde libanda te. Entre temps toswana na Congo, biso toleka bino mpo biso toya na baargument oyo papa osala libanda. Ozo comprendre? Trop d'avance. Bolesa musique, musique elesa bino te. Bondimaka esani, napesa bino kanda nde botanga. Bofinga nga, bofinga nga ti bofinga libende, bofinga nga. Yango naobi warrior sur la famille. Mobutu azalaki kaka na un père, Fally mpo parce que oyaka na bawarrior. Warrior c'est la famille flambeau. Biso tu todiembi na loboko ya papa. So motu moko abandi obebisa, to écarte ye. Biso totika na ligne ya papa. Comment toza na nsima papa, tokozala perdu? Jamais. Notre guide aza motu ya train. Todérailler ndeni atata toya pembeni. So dérailler, okwei, to écrase yo, kende. Biso otikali kaka bawagon nsima, oningi osote wagon, toniati yo. Biso totikali kaka na lokola papa. Tout le warrior focus le 16. Bolonga na futilité wana. Baolinga badistraire biso na baactualité po biso to étouffe actualité ya papa. Biloko moi te ke depuis bolobelanga Jael, tika distraction. Bomonanga so na distraction, mais tala bango na distraction. Nayebi ke naka mal bouche na motema mokusi na bosa baémission ebele mpo de peur ke na gaffe te, en fait de peur ke nabebisa actualité ya papa te, parce que naa moto akanda mokuse na mal bouche, nayaka mabe mpo na gaffe te, nabebana na nga na bawarrior te, nabebisa na nga actualité ya papa te, nabebisa makambo ya papa te. Nakoya koleka na TV pamba pamba te. Moto amiyebaka mpo papa eti agangela nga te. Eh, namibendi. Joyeux anniversaire à toi, B52 Balondo. Joyeux anniversaire, mais nga naoya kozwa cadeau nde yo. Nga na opesa cadeau te, mais yo nde kofia cadeau mpo toa na poto. Papa oka na mbongo ebele B52, yo pianga nde cadeau esali boye. Ozo comprendre? Alors biso lokwa toa mpona Fally Ipupa. En tout cas, s'il vous plaît, bolanda badistraction te. Tokopesa matière te, bazwa matanga ya bamatière wana. Tout le warrior focus le 16. Actualité ya ne 2024 eyebana na biso nde bajournaliste. Actualité ya 2024, tala Fally na bloquer bato ya Congo. Ole Fally aswana na bino bamusicien, baoswana na bajournaliste oyo Fally amemi. Tala TV nde ezobunda na bajournaliste oyo Fally amemi, basala mosala te. Bajournaliste ya mafinga, Fally amemi boko mpona nini? Yo, le nom de Fally toujours en haut. Aye bango mocompare biso na bajournaliste na bamusicien congolais mpo toya bajika, s'il vous plaît. Et puis toya na bavisa koleka baleader ya Congo. Ozo comprendre? Tala Fally nde aza likolo. Ale lelo oyo ezala Jael Show aswai na musicien kingani, Jael Show aswai na musicien kingani. Biso papo aka likolo. Et puis bokanga date ya lelo. Chaque année Fally akotaka na actualité, ekangaka neti le 31 décembre. Année prochaine janvier tobe na actualité ya bajournaliste a Fally ti tozonga nango na 31 décembre, esila te. Omoni poto oyo biso tokangi yango na mapeka, tosala nango 2 ans, tolobela yango kaka poto wana ba 5 ans, ba 4 ans. Tokende kini, tozonga kaka kombo Fally. Tokende kini, tozonga kaka kombo Fally. Tokende kini, tozonga kaka kombo Fally. Tokangi 2024, 2024, 2025. L'actualité ya 2024, 2023 ezalaki Triple Arena. Le monsieur Fally Ipupa, le monsieur Triple Arena. Baactualité eza ebele de ah, papa, papa tapis rouge. Nani amoningani na Kongo nde baza na papa nyata tapis rouge ya odiembela te. O girafe na Vatican, o producteur ameminga makengidila te. Papa nyata tapis rouge na invitation ya monsieur Ntimba Ipupa Fally, alata makasi mpe na ti tapis rouge ya okengela te. Papa akɔtaka mpasi, ba Lionel Messi bakɔtaka, akemela verre boye, amoni mpe jomo boye ya cinéaste pa babetani verre. Ça va, tu es ici, eh, yaya bamesi ya Kongo lelo te, eh. Obiki lelo te, koza warrior aza elenge ta baargument. Papa kala bastar américain oyo batourna bafilme, totala bango na batv, na bacine. Bokota cine na vie, bokota cinéma te. Otala acteur oyo azalaki na Fally, tala niveau ya baargument warrior aza nango. Tala tapis rouge ya papa, Tala Stade de Martyr, ezwi trophée papa na poto. Ozomona baargument. Papa fungola Stade de Martyr, bango no bango baza kolala, baobanga yango. Papa ya fungoli yango, papa fungoli Triple Arena 2023. Le monsieur Triple Arena, il a invité les invités oyo bango barêvaka. Et puis bainvité basali bainterview, balobi, bakumisi papa. Ah, le 16 eleka biso, baactualité eza na ezozela toloba. Alors 2023, papa ye esu na bajournaliste combien? 2023, papa ye na bapeti na ye combien? Po jusque boyeba nombre ya bapeti papa mema te. Parce que 2024 tofungoli yango, ba rideau ya temple ekatani, actualité ya bajournaliste baya, mpo biso tokobanda sikoyo 2024, tobandi kodenda sikoyo likolo ya makambo na biso. 2024 arène eza te, tobandi odenda sikoyo likolo ya makambo papa sali. Place impolitesse ezwaka place, kiteti fandi lolendo ezwi mapeka. Place tomona Fally, on dirait tomoni na vision. Toboma bamisa Kongo to tosala bango nini? Toécrase bafani na bango mpo topanza bango tempa. Comprendre 2024, bomona moi je suis la folle de Fally, l'alarme. Tondi 2024, information soki efandi, arène ya te. Janvier arène eza te. Janvier bomanga na bomo, tobomana, bomanga na bomo, tobomana. Makambo nyonso papa osala, résultat nango na janvier ti toboma bino na tension. Bino baleader ya saleté, tafali nga soin comprendre. 2024 tobandi actualité ya bajournaliste, tobandi yoka 2024 efali nde akangi ye boka. 2024 actualité tolaa nango ti décembre. Tala biso tokanga actualité ya nini? 2024 Stade de France, papa annonçaki sikoyo ekobetama 2024, ekobetama 2025, mais ekolobama 2024 mobimba. Bato baza mpona, bato baza contre, tokangi bango deya. Fally aza stratège ya niveau moko, tokangi bango. 2024 tobeta liso ya Stade de France, tobeta double Stade de Martyr, tobeta bajournaliste ya Fally na mbiscat. Papa calendrier ya monene, obeta wapi? Est ce que arena mosusu eza? Zwa siko niveau yo ozala warrior te, oda ye warrior aza kwa église te. Za warrior eza église. Omoi nde nga na oteye ma prophétesse na obikola, obikola. Alors le 16 eza jour ya omega. Talaka biso tobanda francophonie, biso topesa francophonie elengi, diffuse partout. Babeta francophonie, batya bango wapi? Baloko bapaka supérieur. Yoka soin, soki oza na Fally, ozwi vie. Soki osazarde, otelengani na Congo, okomi ministère lokola sele yo perdu, perdu. Baperdu baza ebele, bamosusu bauta baquartier na te, baperdu. Tala biso nde toprofite na Fally, alors ke bamasta nde bauta baquartier na te. Tala baminion ya bram, baomata na bapodium ya baarena. Bamaster Fally abeta na bango na baquartier na te, bazotelengana, batalaka arena. So baoleka na voiture ndenge batalaka Stade de France, bakomata mpe te, bavirus bakomata. Tala niveau borate bokonzi likolo ya kitetitesi, impoli. Ozo comprendre, borate Stade de France, borate baarena. DJ Virus amati baarena, baminion ya bram bamati baarena, bapetit Fally bamati baarena, be bamasana ya baquartier latin batali kana bakoti te. Impolitesse na motema mabe. Et puis bokotala Stade de France, bokomata te, baperdu. So bozalaki bien na Fally, bana no bosundaka na bakongo kuna. Fally angami ya bango bapoto te, bapoto biso bagere toye ya bofele. Bakoki kozwa ata bana na bino na bakongo wana. Ah, master memelanga mwana ngai, pardon, na motema malamu. Fally alokoteli yo mwana, yeli yo mwana poto te. Te, boza baimpoli, bazoba, batoro. Tala babiso nde tokoma oya bapoto na baplace ya bandeko na bino. Lolendo bwana eloko te. Bozokemba na mikili ya tozomona bino, bozokemba. Masa na bino azwa, masa na bino azwa, akoma mvwandu patron. Soni, tala ebele bamanka Fally na Kongo nde bakomi baperdu. Osala featuring na nani? Okoma osala featuring na bana mike, okoyeba nzembo ezanga sens, album eyebana motu na makolo te, banzembo ezobeta te na Kongo. Kongo eza bouché. Fally akanga Kongo mobimba. Na biso na information, bato baa na Poto, Fally akanga Kinshasa mobimba. Banda bimisa Formule 7, album mosusu ebetaka te. Kongo eza bouché. Faut basango baya kosambela. Donc basango basambela, basangisa bango nyonso, batya bango place bango, basambelela bango, basopela bango eau bénite, batya bango soki croix ya Mama Maria, basokola bango nzoto, mpo baza bouché ya kosakana te. Fally akanga Kisasa, azwa Kisasa, asimba yango boye. Yo koleka wapi? Nga nasimbi eloko na nga boye, mais je contrôle tout. Boyoka album Contrôle te? Bino boyeba makambo Fally alobaka te. Aloba na droit chemin, trop d'avance comme rôle sur moto, 144 ans de pouvoir renouvelable 148 000 fois. Contrôle, boyeba makambo alobaka te. Mobutu, aigle na likolo, Mobutu, 144 ans de pouvoir. Bozo comprendre kaka te? Le king, bozo comprendre te? Faut se soumettre, eh? Bokoyoka bino impolitesse elekaki bino, bozolela na bachambre. Oyebi ke so boke sukola, bokoka konika te. Bando olataki gant, otie savon po eleko na nsima mokongo, bokangama pena boye. Ah, noko yo, eh. Eh, noko oyo nganga oyo naoki ezwa mikolo ta mpolo mpiangi, okoluka mambikudi moko boye, manani mamia na kati pene ya fond, nazomema foto ya Fally. Atukanga na kokufa boye te. I noko abominga wala otala concert Arena na douche, ozwi telefone, oti oyoka pena Arena kuna, le main à l'air, okocraquer motu, ocraquer motu, okufi. Fally reste Fally Ipupa à vie. Siko poza no sympa, esengo nini omikitisa no? Esengo ta biso tobeti Triple Arena. Yo siko na Kongo obeta, bwaka motema e obike bolalaka te. Nabi boye, tozala bien, toye kofêter ensemble, kote kofêter mpa na papu mpo tofele boye. Nani aboya poto yaya? Nani aboya? Batalaka baconcert a Fally, batala yango na batelefone, balalaka te. Boyoka ya na 21e siècle, ofini nonga ndumba. Est-ce oyo kofina nga tamatama kitoko, nayoka so ndumba mpasi te. Eloni bofika nga eswaka, nayoka na so ndumba wana okome ndumba mafinga kala bona nalakisa mafinga, Nalakisa mafinga. Yo landa mafinga na nga te, eza lokola cour. Nalakisa mafinga, tali wana, bozo comprendre. Motema baolala te, balalaka te. Biso toyo fêter na leader na biso. Baleader bamema bapeti na bango na banzela, baTurquie, bakati bango baGrèce. E leader ana Chiko mona mpe petit na na ngai, leader na ngai amemanga poto. Yo oya na Air France, libunda monene. Yo ozoya mputu, yo yebi mputu, libunda monene 4 wana, badéfis ya vie. Bokitisa motema, tour na bino eyamba. Loka boza baimpoli, bozala na 144 de pouvoir, toza noka wana, tocontrôler mboka. Bon, ozala njadile etetaka bongo, yebwe kilibi, ozongi beda oleka boleka. Fally be, Fally soin, Fally bo ayebi ebele, Fally relation, Fally mbongo, Fally ayembaka kitoko, banzembo nde esala bato yeye na motema. Boleka biso le 16 toza awa, bamusicien congolais na bafani na bino. En tout cas, le 16 toza awa, le 16 toza na Bruxelles, na Arena ya Bruxelles na Belgique. Papa va jouer là-bas, c'est l'anniversaire de papa. Papa va fêter avec ce nobenga ngo wana, ce warrior. En fait, biso toza ba warrior. Bino bozela wapi le 16 yango? Bokebeta na Braza, na Bakongo, na Mbudi. Bamusicien kongo bamona pecho oyo, pecho faut truquer. Nayebi nde batalaka na TV, omoni pecho faut truquer, pecho faut truquer ka, faut zala mpo nga ta botruquer nga, nazala na soni te. Nga nayebi soni. Mwami Rajabu le patron. Eh, ana biso na kati ya mikili, Mwami Rajabu le boss lui-même. Mwami Rajabu, Mwami Rajabu, le boss, le patron. Nous sommes dans la présence de Mwami Rajabu na kati ya mikili, ozuel. Mwami aboya mabanga, alinga so liyebani te. Abisho natikala kaka na yo. Po olobaka bien. Oa pe patiente en fait. Na boya mabanga, boti kobenga benga ye alingani su mambo wana te. Aboya ye ba appel na bino. Eh, boyi. Moi, j'ai un patron qui se respecte. Yaloka ba choisi matata. Vous comprenez? Yaloka ba code mboka balinga buzoba te en fait. Ok? Alors, Warrior, c'est la famille. Warrior, c'est l'amour. Warrior, toza derrière Fally Ipupa. Toza na temps ba divergence te. Toza na temps ya distraction te. Ok? Warrior, c'est la famille. Warrior, toza derrière Fally. Oyo oya na distraction toko écarter mais na makelele te. Toza focus na le 16 na biso. Biso papa obeta le 16. L'anniversaire de papa c'est demain, ok? Donc toza na posa kuta buzoba te. Warrior focus, warrior derrière papa. Warrior biso tout molobeli na biso c'est Fally Ipupa. So tomoni mutu moko alinga apesa ba voisin actualité asali te. Mutu moko alinga créer zizanie. Mutu moko aye na mbilinga. Mutu moko alinga komisa Fally Ipupa jouer mpo bajouele na internet. Kombo Fally esambwa. En tout cas na malembe nyonso écarte ye. Focus na mambo ya Fally Ipupa. Tokopesa moto actualité te, mais tokosalir nde kombo ya papa te. Soki olingi osalir ka kombo ya papa, to écarte yo mpo nga mola larme têtu, impoli, na se maîtriser. Toi tu es qui pour doubler nga? Boyebi ke songa na siliki c'est la guerre. Songa na siliki c'est la mort. Songa na siliki na koécraser. Bato na se maîtriser mpo na ota misala papa ti. Misala wana nde moto esaliki nga nazala na poto ti. Misala wana moto esalaki nga nazala bien ti. Soki na obebisa mosala papa, non. So omoni ndoki belela, so omoni moto alingi abebisa misala papa, en tout cas bobete kakipa. Tozala no focus na papa. Soki moto alingi abebisa misala papa, c'est qu'azosalir l'image de notre papa. Donc moto alingi asalir image ya papu, en tout cas topesi na mokongo, toza na focus na makambo na biso. Tant que nga mola larme de papu non atomboki te, donc moto atomboki koleka nga non namoni te. Moto adéborde koleka nga non namoni ye te. Moto atuti bordure etuti non namoni te, parce que nga so na yo tuta bordure, nakotaka miniature partout, nakotaka page tout. Lokola nga non natuti tonga te, calmez-vous. Po jusque là naomona te, naoyoka pe te, naomonaka internet pio, baododaka me pio. Comprendre? Mais soki nga moko na ye sikoyo, mire ekwei, bato bakufi, batakanda babi, nga nayeba kopesa moto motema pasi. So nalobi, tu vas pas dormir, otie na nga direct ata na 3 heures, okata pongi. Nayeba okota na miniature, nayeba okitisa moto pete, nasambwisi yo, nakitisi yo pete. Et puis mpona sambwisi yo bien, je vais toucher là où ça va choquer. Nga na toucher là où ça va piquer. Pas toi, likolo na yo. Et puis nalukaka bien. Mpona pesa mpasi fo na toucher awa. So na appuyer bouton wana, oza musicien, influenceuse, journaliste, tu vas pleurer. Okotisa miniature, ofinganga pendant un mois. Nga na oyaka deux fois, yo ofinganga un mois. Olala te na oleso mbongo, mais tu vas pas dormir. Po bordure na ngai yaka makasi. Bordure ezangisa ba musicien kimia. Bordure yango ekangisanga na aéroport. Bordure elalisa ba leader ya Congo te. Bordure epesa bato liboma. Non, tant que nga la larme non nalobi te, calmez-vous le warrior. Tant que la larme non natie ngenge te. Alarme nanga ezala na 7 heures. Donc tono 20 heures. Calmez-vous. Donc nakoya, c'est que l'alarme a sonné. Calmez-vous, concert biso nyonso le 16. Le 16, tosepelisa papa. A campagne ki ya bana. Le 16, focus na mambo ya papa. Papa asala carrière ne ye moko ya pa koma place aza. Alors so olingi osalir papa, wana bongwa mwano etali biso te, towana na mambo ya papa. Papa tongi carrière ne na pasi eh. Avec ba insulte, ba mensonge, bato balukele makambo, baluka kweya, baluka kufa, baluka azala na succès te. Et aujourd'hui mutu mo mpese mo bwaya, ntango mosusu papa apesi ye, akabele, apesi ye vie, ayo salir papa. Totalo te, makala moto me noya. Makala moto mais je veux venir. Ozo comprendre? Ah lokuta ezalaka te, nyonso ezalaka pembe. Bordure nde makambo. Tant que non nga nalobi te, calmez-vous. Restez chez vous calmement. Apaisez-vous, wesh. Je veux parler. Pas longtemps, je vous jure, mais je vais écraser. Vous allez pleurer comme des petits enfants. Vous allez pleurer, je vous assure, au nom de Dieu, vous allez pleurer. Personne ne va l'épargner. Vous allez vous avez balle perdue. Papa, vous avez balle perdue vite fait. Yota, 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 yota. Oyo kota maman na loyenge na beti na yo moto kota loyenge pa. Oleli pourquoi na kota nga bunda nga moko tu yebi ti na bunda nga moko am sur internet mobima na bunda nga moko. Ofinga, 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 ofinga mais naoya na ntongo na telemi mpe na yesu na lobi na poko nango ofinga emsu 9 émission bofinga nga motu moko mais naobunda. Oh maréchal de l'équipe plus têtu, esprit positif, je m'impose. Ntango nayaka mabe. Focus le 16, le 16, le 16, c'est l'anniversaire de papa. Biso jusque là nyonso ya bien, bolingo kitoko, amour kutu koloba te, kitoko. Biso jusque là nyonso ya bien, poto à manger, mambo tutututu, surtout ambiance ya ndako yaya oyo ya retard oraté okoka te comprendre. To biso nyonso kitoko, warrior, la famille, focus, totala bato te, topesa bato makambo te. Naobima namoja bobenganga makasi na telefone, donc nabenga na s'excuser, batinanga taxi, je sors. Bisous, je vous aime.